Mpo na nga, Moïse Mbiye efala baya na famille pauvre mpo atombola famille wana. Ye mpe neti biso kaka. Moïse asali choix. Mbiye, bala na yo, babalaka kaka yaya bongo ekoba. Yebi te kopona mpe na famille bazangi, ezalaka dérangement ebele. Oyo bof dans la problème asilabis te. Ah bon, c'est son choix. Libala ezalaka choix. Mbongo, pauvreté ou quoi, etali mutu te. Choix, donc asala choix na ye côté kweli. Mais c'est normal mpe Moïse abala mwasi ya famille ya mbongo, mpo ye moko bavivaka bien te, akembaka te. Ya Kalamba ezalaki ndeni oyo soko abali basi bakoyoka so miziki nete kingon libala kakakakaka kistar eleki na kichrétien tum baboyani. Sikoyo ye wana atebi, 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 suzi, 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 bino bokoteli ye. Kasi bino ba petite sœur, bandeko ya basi yoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te. Bino te, yo na Yvette Kalombo, basera ya Mai Kalambai. Ye mpe motema eza koswa, eza kobabila, me aza kosala sambla, sambla, sambla. Nayebi te soki mpe naboya mwasi ne ya solo. Bonjour et bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com avec votre humble servante Jolicia Sampi, la poupée Barbie de la presse en ligne. En tout cas, je vous aime beaucoup. Nde bino pe bolinga biso mingi partout bozali, partout bozolanda biso, partout dans le monde entier. Ça dépend ya heure et puis place nyonso bolandela biso, bolandela émission yo topesi bino ba gros bisous. En tout cas, pour aujourd'hui, on va aller recevoir pour vous celui qu'on appelle Mbu Ta Likasu. Boyebi bien que so toyambi ye, tobetaka masolo, tolingaka plus ba analyse na ye par rapport ya makambo eleka na net, parce que na net makambo ezangaka te, ba actualité ezangaka te. Nde tolingaka plus ye parce que ayebi oloba et puis bato batalaka ye bayebi bien que ayebi koloba. Merci à De la Nation, Tonton Banda, merci à Pichu Manga ya Boss Lady, sans oublier celui qu'on appelle Herman Ampoyo, garçon slim, merci à toi Prince Bakali, parce que niveau de vraiment libanga. En tout cas, là, je vais aller dire bonsoir à mon invité. Bonsoir Boutalikazu. Ouais, bonsoir Jolicia, bonsoir à Prince Bakali, bonsoir à Herman Amporio, garçon slim, bonsoir na grand prêtre na biso bauti Matadi, tozana yawa na Rotana, Pichu ABC. Et puis ngai mpenza, bonsoir na ngai ezokende nanu mpa ya grand prêtre. Ye azalaka grand prêtre te, donc un producteur né producteur e makambo ne nyonso esimbaka, erataka te. Donc Gilles Ntsana en provenance du Japon. Pasteur Gilles. Aa ne pasteur te, kolandaka no bagrimace wana te. Aa producteur neti badon King da moto asina Shagi aya ne awa angaki ezwila biso 50 cents, 50 cents abeli. Donc nde eza wana, bon séjour na ye na grand prêtre général de Fao Matumona ndenge baza wana na kati ya Kine. Donc napesi bango bambota trop. Napesi mbote na Jean David Kiambote, mokonzi ya Coca-Cola, en séjour à Luanda pour le moment. Et puis sans oublier meilleur couple de Paris, Clarisse Tanga Muyembi, Guylain Ntsebe. Napesi mbote na ya Lucien Chamos depuis Brazza. Donc voilà. C'est bon, merci beaucoup pour tes réponses. Là, je dis un grand merci à celui qu'on appelle Berger Junior, notre cordon, sans oublier celui qu'on appelle Joe Liatala, en chair et à danse. Mbutalika, surtout petano masolo, Toto Mona, vie azana kin, vie des fois, au batu nyonso babanda kozela, ça fait tellement longtemps azala libanda, azana kin, mais tout le monde boza tout le temps na ye. Parce que ba relation na bino, ezaka vie nde bato nyonso baomonele ou bien eza ba relation mosusu na nsima? Non, mais tout ça, bonne relation. Relation na nga na VDF ebanda avant même nazala mbuta likasu, parce que ba VDF aza mpena pire petit ya père na biso Ngimbi. Lelo nga noki ezwa badisque mpo nga na kala na nga nayeba chronique comment na ba âge déjà ba 6 ans, 7 ans. Père wana osalisanga baexercice ya baémission na palais, parce que atuna nga: olingi ozala nani? Nabi soit avocat, soit chroniqueur culturel. Akoma kosalisanga baémission neti badevoir epo azwa kocorriger yango. So à l'époque, lokola nga nalingaki boulot na ye, akomaki kokotisa nga na bain wana ya monde ya baartiste. Donc anotinda nga soki azwi temps te ya kokemona artiste. Et puis azalaki kulutu. Mo ba, en tout cas, considération na kala ezalaka mpa bato ya presse. Ngimbi lelo, les gens les connaissent quand même. Donc ye azalaki omona baJB bakobimisa disque boye, akotindanga na ndako ya JB, nake nazwi wana, aza na benseke, nake nazwi album Kine Bouge, Kala Ibwingi, tia komi nesbai mwana, kozwila ve chaussure, nakozwila biloko, mbongo, tout ça. Bakofi, bakester, baVDF, ozomona naomona bango trop. Donc bayebi na bango ngai etant que mwana Ngimbi lelo journaliste, mais bayebi ngai na makambo ya kimbuta likasu te. Nayeba kutu Pepe Kale agiflanga na Braza, babeti concert. Siko ntango aye kopema, ngai na bamasque wana omekaki mbuta likasu. Sikoyo fa nasenga nasala comédie nde na naosenga na baconcert, omona mwa 10 minutes na sexy bato mpo nayebana. So ole naloba naka nga mbuta likasu, nayebi na liboso ave Kale nga mbuta likasu boyeboye, babi ah, hey, naomona kaka neti bazwezwe nga. Sikoyo namoni neti mwa soni, nabi kasi nga naza mwana papa Ngimbi. Papa Ngimbi wapi? No Ngimbi lelo nga mna ndao ya kozwaka baCD mpa na yo na uniforme tutututu, nazwa mbata moko. Bato bazala pembeni nanga, bamoi na fete ebongani matanga tia. Oyebiki nakenda malembe, sikoyo azotika loganga na nsima. Pourquoi? Parce que se présenter ou bien? Asepela te. Ndenge ozosala eloko. Asepela te parce que ngai na nosala yango bongo bongo, ezali na professionnel te. Voilà, omoni kaka nde bapeti na biso bamakiaka bino, boomela na bino, bango baye batelemi. So ngai na mimakie déjà, naye kosolise avant même naleka ata na scène. Donc ayebi kutu makambo wana te, ayebi mpe nga te, ayebi kaka comédien de la rue. Nzoka nga azali na mwa maîtrise, na mwa mayele moko boye na bina bina mpenza na babar te. Na nga intelligence esala na ebandeli, ntango touti bafrancofurire wana, tout ça, namona mpena mondela Cornembourg, nasenga ye tokotisa to innove, donc tokotisa animation ya rue na ba jeu na bango basalaka. Donc babengaka nini? Baaction. Donc tolobima na chaque vendredi, samedi, dimanche, bafuti biso na fin du mois. Ngam na instauraki yango. Donc mutu mpenza asala mpena ke nga nazwa même producteur ya mondele, amemanga bastate, akabelanga car après koenregistre album na baroga papa na biso Ilunga, mwana Bute nakakusa ya RTNC, mpo nakendaka na émission na bango Savoir faire, non, Savoir choisir. Balekisanga batémoigne mpe ke na mwana journaliste mondele moko azwanga mpe na matsanga nde nayebana mpenake mbuta likasu banini banini. Succès dimna, mais Bon, succès esila, c'est normal, eza temps. Moni artiste soki nano akufi te, orie te. Eza na baartiste mosusu, 20 ans après aréapparaître. VD par exemple, accueil bayambaki ye wana, eza na bato mosusu baorene lelo bayamba bango bongo te. Bato mosusu bakoloba curiosité, oui, bato mosusu mpe baka bateti mpo bazala curieux. Ayebi bakinois te, bato basilisaka biso avant. Donc akomona mpe boyamba na mino moto o bwa bayuma bomipesi mpe eta baya yo bazape yo mpe yo oyebike na kina bato mosusu babetaka baconcert en plein air. Toleka mpena yo oleka mpenga naleki boye mpe totala na biso te, surtout meka na Bandale, batala yo coin moko mabe ona namona te. Donc c'était juste pour rigoler. Donc baartiste basilaka te. So omona aloba yango bongo, na bandeli yango multitude de fois. Eza eloko na nga na pona mpona komisoulager, nazala na souci te. Oyo akolanda yango matali ye, mpo bato tu ntango tokomaka na besa succès mingi bakomaka baaigri. Nga ole nakoma aigri, napona na nga kan wana ke na misilisa. Donc napona o nde Nzambe aloba mikitisa, Nzambe atombola yo. Nga soko napona na nga angle wana, eza na bamisusu mpena naoloba nde mpena mbuta nde nini ndeni baactivité nga, ah, activité yango eutela wapi? Nga na vida na nga, nga mna mutu akomoswanisanga mpena mbuta, mutu asilaka te, boni boye wa mwa mpe na rappele mais eleki kaka mikolo bana oloba na nga John olo asila te. Donc ozolinga nga nakende. Après otikala otonga nga na nsima ke mbuta sila mabe. En tout cas tozo continuer toujours, boyebi ye alobaka mwa trop. Donc na cadre wana, nga na misoulager na nga ti bona otuna nga na l'époque, bamwa oyo elekileki ke mbuta tanga ta kombo, tanga ta kombo na bana, otanga bakombo mpo baninga na nga bakota na même jeu na nga, bakota na panique wana te ke so bayebisi asila ke akufi to ayoka motema pasi, eza eloko te. So nga na gravisaki yango mpo soki moto ase sentir gêné, atravaille trop, arégner eloko na ye, ntango ekorégner, babenge su moto asila te. Yango napesaka félicitation na Capuccino Leboga, parce que une fois batunaka me makambo na trophée na babi, ah, Capuccino na États-Unis mpo na trophée ya kolia mbebo to ya miziki. Capuccino ayoka bato ne basilika, nazwa mpe rapport, mais ye mo asilika te. Pourquoi? Parce que aye na souci aprouve nga ke mbuta alobi, mais faut mpe nasala effort. Eza mpona vie ya mbuta te, eza mpona vie na nga moko. Capuccino quelque temps abimisaki ya dona, ekomaki kokanga terrain nde peut-être mpe aza na bamoyen ya bapromotion makasi te, nde yango peut-être esalaki mwa flop. Mais mikolo abimisi mwa rumba na ye moko, ezokende mpe mwa bien. Peut-être faute de moyens mpona marketing, ou bien peut-être aza na équipe solide te oyo bakolingela ebule mpena ya marketing ya solo, tu vois, non? Emoni ke na encourager Capuccino. D'autre part, nga na miseki nga moko, nalobi mpe vérité, parce qu'il renie pas, akeloba nini na akezwa trophée nini et touché à travailler, et lelo ça va un peu, parce que eza mpe lokola basele yo bato bafingaka bango tous les jours mpo aloba mamba Fally. Nga naloba na sele yo kokipaka vie ya Fally te, ozalaka artiste monene, album nosala edekolaka. Soki ozotalisaka mandoki no mpa motu, odimine bafanatique. Voilà, donc omoni monde na musique na Congo surtout eza matata. Donc kozala producteur na Congo, pardon, kozala président na Congo eza ngambo, kozala musicien na Congo eza ngambo, kozala joueur na Congo eza ngambo, kozala nini, entraîneur na Congo eza ngambo, kozala chroniqueuse na Congo neti boye, bato mingi bakoma komona neti bachroniqueuse tout baza bandumba, et pourtant lokuta. Nga na approcha yo, en fait peut-être omaskaka, mais namonaki ndumba te, ozomona. Donc voilà, yango na nga naloba ke likambo na likambo na temps nango, ba en vouloir na nga mpena mingi te, excuse. Surtout baartiste bamona yango normal, kotravailler eza important, parce que ntango tozwaka idée tobimisa badisque ya liboso na vie to se lancer na musique, batindaka biso te. D'accord, Mbuta Likasu, tozo continue toujours en parlant de Celeo Scram. Toto amona abetaki concert moko na poto, il paraîtrait que non, fallait atindelaki ba maître basale mabe. Ere okaki eloko? Non, nga ayokaki yango ndenge yoyoki te, parce que tosalaki analyse hier na Frank Stemai. Nani abengi mpena, abengi Patient Kusangila mpena, abenga Patient Kusangila Luntu, napesi ye bambota trop, suka na accompagnateur ya pays, do bamonument mpena ya accompagnement, abengi biso, aexpliquer biso nde makambo ezalaki. Tokoyeba. À part ye, Mas Bas mpe abengaki biso kutu liboso. Mas Bas aexpliquer biso bien, ezalaki fête ya Kaluji, bien organisé, bato ebele, gâteau à danger, gâteau mpena étage. Kaluji, félicitation, hein. Tala kaka yo apetisa papa chéri, donc makambo tokendaka bling bling quoi. Alors na fête wana, il y avait aussi des surprises, il y avait aussi des guests. Parmi baguests, Brigade Sarbati, Celeo Scram, Titina Al Campone, bazalaki mo ebelebele, pasi ya kosangila Luntu. Ozomona etombaki ke mutu na mutu ntango azobima wana azosala quelque chose, bato babeta maboko, oyo mpe akoyina bayini. Yoyebi kaka mikili, mboka bana bana, olakisa nani, ointerdire nani, oteya nani, moto nyonso kuna azalaka ne danger. Ozomona, il paraît ke ntango ekomi heure asele yo, pendant akosala mwa intervention na ye, oyebi kaka sele yo ti Poutine, il faut aloba mwa deux mots, trois mots, mpo monake dik de Bandal aza wana, dik dik. Alors bato basepelaki mpe te, bazalaki wana. Moi je connais pas les noms. Nde bayaki komenacer ye, esali ke bongo mwa désordre. Après mo bamaître bacalmer yango, eleki nango mpe fête econtinue ti 9 heures du matin. Sikoyo nde koloba ke mutu Fally atindi bato, moi je connais pas. Nga bayebisi nga kaka ke no bato oyo batakaki, moko ayebani, Manix Mane, aza moto aFally. Mais yo oyebi Celeo aza mpe na bafanatique or moko mpe, ntango bamona bato aFally baloba makambo na ye, bango mpe basilikaka. Peut-être mpe moto abeta Fally mbata na Cameroun akozala fanatique ya Celeo, tokoyeba ndeni. Ah, mais ça arrive. Ah oui. Omona mutu tuna, même nga mbuta likaso, ne t'en fais pas, malgré na vida naa na bafanatique. Soki na Congo te, okokutana mpe na fanatique zambien moko, olobi makambo nanga mabe, adémarrer yo mpe. Ezalaka même na bachroniqueuse, bozalaka na bafan, boza vraiment na bafan oyo balela bino, akoloba mpe mabe mpo na motu. Donc ça existe. Donc soki elekaki bongo mpo na Celeo, donc qu'il apprenne seulement à réduire un peu une façon de parler, quoi. Atika nde makambo ya batake, asala carrière. Ozomona, parce que mpo na nga, Fally aza bon adversaire te mpo na ye, pour moi, quoi. Pourquoi nalobi Fally aza bon adversaire mpo na Celeo te? Celeo aza na challenge na ye oyo il faut approuver mokili. Après les albums qu'il a sortis, lelo aza na poto, eza carrière moko un peu difficile. Donc il faut approuver, arattraper temps na ye oyo bato bayebeli Celeo, nde abana kolia mpe mbongo ya musique correctement. Parce que ntango ekómaka na temps oyo ke baoyoko te, oza so na actualité makasi te, bakomomona dans le mauvais sens, ekómaka mpe ere moko totimo libulu, tozomikunda. Mpo na nga, Celeo Fally azala bien na bato tu. En tout cas nga, so position de tire marcha, c'est parce que nayebaka nanga polémique te. Bato tu balingaka nga, na bafana Raja Kola, na bafana Shora Mbemba, na bafana Shock Star, na bafana Zaiko, ye Owenge Général Defawe, bayoka position de tir. Celeo mpe akoéviter mpe monde wana ya clash, akóma na ye limpide, clash ezala te, azala ne propre, soin limpide, bafana ya nyonso babanda mpe koadopter ye. Parce que soki azalaki nde na baproblème te, Lopez oyo mbele yango moto elinga ozongisa ye. Parce que nano namona Celeo ayoka ayemba boye te banda carrière. Celeo na ayemba boye te, ayembi bien, rumba ya bien, texte ya bien, musique propre, clip kitoko, mais edécoller te à cause des clash. Eza nango permis, eza nango interdit te, moto akosala ne. Mais à quel moment faut sala clash? Eyalowa guerre, obunda guerre wana, bamatos nini na dépôt pour provoquer guerre? C'est ça le problème. Oyebiki à l'époque Celeo alekaka biso tout bajeune ya basérie 7 na banombre ya followers na internet. Oyebi yango pourquoi il a perdu tout ça? Akoti baclash. Nga na ozwa exemple ya internet, pas Celeo à l'époque, mais il a perdu la vitesse. Sera ba i5 yo nani akoleka Celeo? Mais lelo ere makambo kutu ya kolia pene ye ebele, lui il a perdu, il a perdu, pardon, et puis il se retrouve plus. Nalobi te qu'il est pauvre, il se débrouille, il est bien, il vit bien, tout ça, mais à perdre boussole, ebungisi ye. Il s'est lancé dans des clashs oyo ezofuta ye te. De mpo na nga, Celeo eloko elekeli ye ya mwa eloko esalami wana, c'est le moment à comprendre qu'est-ce qu'il faut faire pour komba Celeo etikala na mitema bacongolais dans le bon sens. Koattaquer Fally ekofuta eloko te, koattaquer un tel ekofuta eloko te. La preuve en est, ça fait des années si abandaki yango, efuti ye nini? Au contraire, ezofute bacaméra kikokosomba so ata mikate te. Bato tukaka Celeo esomi gato, Celeo asomi lipambaka desa mabe mabe. Mais so azalaki nde m'en-foutiste to incapable nde peut-être mpe bato bas'accrochane trop te. Oyebi ke Celeo aclashaka bien, il fait le duc très bien. Mais peut-être aponi adversaire ya mabe, parce que Fally, qu'on se le dise, pardon, actuellement c'est son temps. Olinga olinga te, eza temps na ye. Donc ntango ozobunda na ye, c'est préparé. Ozomona, parce que ngai nayebi mikolo mosusu baevita même koswana na Fally, parce que c'est son temps. Tolobi teke baartiste mosusu bazanga bafana, baa na bafana ebele, mais eza lokwa bapays te. Yo oza na bafana, peut-être oza lokwa Cap Vert. Omona, oza na bafana, mais oza lokola Sierra Leone. Oza na bafana, mais omona oza lokola Burundi. Omona kuna neti bo totali vie moko bo aza na bafana, aza lokola Russie. Tala pays gaillard. Donc eza succès ekendaka bongo, na maintenance ya carrière ekendaka bongo, voilà. D'accord, on continue toujours. Merci pour la réponse na yo. Vieux Mbuta, na benga mingi Vieux Mbuta parce que ozwa na question, vraiment tu sens vraiment que réponse eza wana. Mais Vieux Mbuta, oyebi que soto yamba ko mingi eza plus pour na analyse. Tochomona bapublication moko sur les net, namoni etamboli mwa trop ke Alain Mpela banommé conseiller ya président de la République. Eloko wana? Nayebi nanga te, nayebi te, nakocommenter sur info. Ata sikoyo esali ke oyebi te, yo sikoyo, selon yo, Alain Mpela conseiller ya président de la République? Akozala même ya roi. Tozwa na blague, hein? Totyango mna na tiroir, tokanga, tozwa clé, tobwaka. Akozala même conseiller ya roi. Il est un télo, il est sage aussi. Omonaka Mpela te, bayebaka mutu na koloba, na réflexion, na raisonnement, makambo nyonso. Mpela aza mayele ve wana. Nga na regrettaka kutu pourquoi il s'éloigne de plus en plus, du jour au jour il s'éloigne na monde na biso oyo. Nayebi te pourquoi. Nga na namona interview te ya vie na nga Alain Mpela énerve mutu, namona yango te. Asala bainterview kitoko, il parle bien, aclashaka ne bato te. Kaka nde natala video moko à l'époque baclashana na Quartier Latin neti na film, mais wana ezali makambo ba l'an 2001, l'an 2002. Bon, esi eleka nango. Mais un vieux qui raisonne, Alain Mpela tiaka bato mal à l'aise te. Donc il mérite, soki azwi chance wana ke akota na monde wana ya politique. Bon, il est déjà là, sauf que aréussisaki te. Mais soki ke baponi conseil quelque part, en tout cas baponi moto ya bien, parce qu'il ne peut pas décevoir. C'est un vieux qui raisonne, qui est bien intello et puis cultivé. Aza vraiment mayele. Ata mpe leki ne bourreau aza mayele. Donc famille Mpela, nga namonaka bapesa bango don moko ya kozala mayele, quoi. Donc question notuni nga, nga nakoloba eza positive. Alain Mpela kokóma mpe conseiller ya président, ya ministre, ya roi, ya bale, ya musique, ya makambo tout. Il est intello et puis il sait fouiller l'info, il est cultivé aussi. Donc eza nango bakwei na adresse ya faux te soki eza ya vrai, mais soki eza nango rumeur, un jour peut-être via ozwaka chance wana. D'accord, Mbuta Likasu, toujours continuer toujours. Merci pour tes réponses. Tobetano lisolo oyo. Analyse des choses. Moïse Mbiye alingi abala. Comment tu trouves ça? Oui, c'est bien. Âge ezopusana, faut abala te. Mais oui, âge ezokende, babalaka pourquoi? Enfin. Oyebi babalaka pourquoi, Jolicien? Ntango se sentir okomi responsable, ntango se sentir que tu as des moyens de vivre, ntango se sentir oza menacé na monde ya basi, faut kima yango, koma na moko asurveillaka yo. Ozozonga na 23 heures boye, neti nga jour moko e na ba 2000, na ba 2000, 2007 ou 8 comme ça, je me rappelle, momi nanga période, mwasi nanga période moko tobanda ova na Cité Verte, akatelaka nga mpena non, j'aime nga mpena nakateli yo so okomisi 23 heures juste, lala kote outi. Otaki na bapetite, talaka 2000, 2008 je crois. Sikoyo jour monaki etala ve kese ve na biso Kester Emeneya na Bandal, na Citadela, non, na Palin toso, mpo vekese aza vekese, ata bavegile ntsana bayebi vekese. Azalaki soko akangi yo na masolo, akotika te. Soko alingako, so bosololaka bien, akotika te. Oyebi ke vi abloka biso, vi abloka biso mpena. Oyebi ke. To wana vieux na nga nani, JP Suisse Kikwiti, oyebi ke vieux abloka biso ti minuit et quelque. Wana sikoyo naolinga osinale ke vieux mwasi ayebisa ye nga soki, madame ayebisa ye nga soki nazongi likolo ya 23 heures, nalala kote nawutaki. Soko nazobango oyebisa vieux mpo vieux akayanke trop, akogaze nga. Namelimeli kaka ntango bato tu bakekeke, totikali kaka biso na biso. Nayebisi na vieux: "Vieux, bebiki na pale na okota te, fo nalala nanga kote oyo." Vieux abi: "Oh, yuma banda es nabi tiaka litoyi, ozalaka te mpo nobengaka bayuma awa. Luyelanga solution, soit tobengi na palin oconvaincre, soit nalali awa, me yo moko etikanga lobi." "Oh, yuma, todie kuna sikoyo yo." Nabi: "Cité Verte, ouais." Wana na Mercedes moko vert boye, ya koti na car, biso mpe tokoti na car, tolandana penako. Ah, oyo na sam te, namona bavieux, mais vieux simplicité oyo eleki dose. Oyo tokóma na venu na nga, ngai na alexi, biso toleki na ye na barrière, tozoklaxonne. Vieux sikoyo osala manœuvre, nabi: "Vieux, kasi bango bafongola kala te, naosalaka manœuvre, natya na position." Bazalaki bango na Blanchard, mutu na makasi, natyaka position so tosisi osola na mare moleka nzula makwanga ku leta, nazobeta na maboko boye mpo klaxon maboko fongola. Vieux adémarra car, akima. Oyebi, natika na tia na a bongo kokima ngo, foka ndenge apompa moteur, vieux abwaka. Oyo natikala nga na petit na nga kekele, namonaka bafongoli mpe barrière, bafongoli porte apale, nakota pene. Oyebi ke natuna pena, me eza ndeni na o mare alalaki te, ani kaka na salon. Donc ye mutu atindinga nafongola. Oyebi ke nafongola pena porte, bafongola porte apale boye, nafukama mbamo, nakomoya ya kofukama type. Donc moni Moïse Mbiye, bazwango mabe te, bazwango mabe te, parce que âge ekomokende. Je crois aleki trentaine, amona moke te. Donc il est temps azala mpe, azwa mpe baresponsabilité na maboko, azala un bon parent. Parce que eza bato mosusu bazoloba non, Moïse soki abali kaka bo, église mbamo ekufi, parce que Totala na soki ekufa ya kalamba ezalaki ndeni oyo, soki abali basi bakoyoka so miziki nete kingon libala kakakakaka, kistar eleki na kichrétien, tum baboyani. Sikoyo ye wana atebi, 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 suzi, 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 bino bokoteli ye. Kasi bino bapetite sœur, bandeko ya basi yoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te. Bino te, yo na Ivete Kalombo, basera ya mai Kalambai, ye mpe motema eza koswa, eza kobabila, me aza kosala sambla, sambla, sambla. Nayebi te soki mpe naboya mwasi ne ya solo, me motema nde moko eyebi. Soki batiaka testeur, moko tokotya testeur, tokoyeba soki ezopela mwinda nini, vert to rouge. De mai Kalamba ya s'en prendre na motema ne ye moko. Obike miso ezalaka basemblant tellement mesala o Nzambe, me motema kuna ezotya twi twi. So amoni kaka image o Nzambe, ezalaka nango. De Moïse Mbiye abala na ye, toyebi ke na libala songisongi ezalaka toujours, les on-dit, les on-dit ezalaka toujours, toyebi ke baricade ezalaka toujours. Moïse Mbiye mpe na ndimi ta kobala fo momi, abalaka vrai nzela. Soki nazalaki Moïse Mbiye, me nake mpena bakote bamare batekaka makala na polisere moko. Okomi wana part wana mpe eza na mosusu mpe ezolobama, parce que la fille en question aza na famille ya mbongo, babino alandi baintérêt. Mpo na nga, Moïse Mbiye efala baya na famille pauvre mpo atombola famille wana. Ye mpe neti biso kaka, Moïse asali choix. Mbiye, bala na yo, babalaka kaka yaya bongo ekoba. Yebi te kopona mpe na famille bazangi, ezalaka dérangement ebele. Oyo bof na problème asilabis te. Ah bon, c'est son choix. Libala ezalaka choix. Mbongo, pauvreté ou quoi, etali mutu te, choix. Donc asala choix na ye côté kweli, mais c'est normal mpe Moïse abala mwasi ya famille ya mbongo, mpo ye moko bavivaka bien, akembaka te. Peut-être bakutana na restaurant, peut-être bakutana na aéroport, peut-être bakutana na supermarché. Mwasi mosusu akekotela supermarché oyo azanga akokota te, bakutana na Moïse ndeni. Ozomona, donc c'est normal, c'est normal. Neti yo Jolicia, soki obali mobali ya mpiakere, eza volonté na yo moko, mpo niveau oza nango déjà ya succès, bon, ya koyebana, il faut sala balance yo moko, ça va ou pas? Sikoyo côté nazobala ekozala déséquilibré ou bien ezala équilibré, faut sala choix te. Bamosusu basinaka na bango, ana rien, ana de jean na ketch moko, anika yango trop mabi nanga nabalaka petit. Babalani mpe kaka na pauvreté, bangindi mpe toyebi bango bazali. Donc eza question ya choix, côté motema ekufeli yango, côté osengage, donc c'est comme ça. D'accord, merci beaucoup. Nous voici déjà à la fin de notre émission. Un mot pour l'album ya frère Mike Ochobima et Mike Lobi, Mon avocat. Mon avocat. Félicitations d'abord en marketing. En tout cas, il a fait un très bon marketing. Aza une équipe bien. Contenu ce qu'on a yoki pena te. Il faut pas na kosa na obima tintin. Faut na yoka ngo pena. Na yoka prochainement tant osala émission, na pesa pe commentaire na. Mais je sais qu'a loupé te. Mike a loupé te. C'est un très bon artiste. Or mi kozala chrétien. Donc Mike so azalaki na monde, donc monde aza mpe kaka na monde yango, pondu bolambelaka, aliaka na ye. Non, namona pondu ya chrétien te, na pondu ya monde na nini lisusu, ndako na bino nandimi te ke soki oye wana otuti mere kwa okweya au nom de Jésus, nandimi te. Eza kaka ndako bamaso batonga. Donc Mike Kalamba atika grimace, aza kaka ya biso. Soki featuring mpe na Ferre to soki na nani, asala na ye, po bango to bana Nzambe, moto asatana aza te. Mais je sais qu'il va pas louper. Mike, c'est un très bon artiste. D'abord, lui-même, c'est un bon chanteur, bon arrangeur, bon encadreur. Donc napesi déjà 65% ya chance na réussite ya disque, mais napesi 50% ya chance na réussite ya mariage ya Moïse Mbeye. Il est très beau, il a l'argent, aza na succès trop. Ye nde pena azocartonner mikolo koleka, abetaka basharka, atondisaka. Est-ce mwasi ne alingi na ndenge mpenake Moïse Mbiye oyo yanga ata ya mpiaka tokovivre, to Moïse Mbiye ya cash money? C'est ça le problème. Yango napesi 50% chance. D'accord, basalutation na mot de la fin de bato nyonso bazolanda. Basalutation, na salue ve nanga Gilles Ntsana, le grand producteur, na salue Jean-David Kiambo te, mokonzi ya Coca-Cola, na salue ve nanga ya Lucien Achamos depuis Brazzaville, bientôt il va rentrer, donc résidence d'Acacia. Je salue Karine Sinamuli, the Queen of California, Adam Nenin, the Queen, apesi bambota trop, Judith Massia, petite sœur à Jésus. Donc voilà quoi. Et puis Fernando Finda, le véritable Congo d'Antotila. Ya e mauvais ye so nabwaki ete ya José Mulumba, namemi ngambo ya José Mulumba, le bogard de Birmingham, motema beni Barça, papa na heaven, ya José Mulumba, le bogard de Birmingham, napesi mambota trop. Donc voilà quoi. Et puis pour finir, hein, pour finir et pour finir, kasi nasilisi nanga, et je peux pas oublier Roger Mata, 10 ans de pouvoir, Paul Lumbu, barre de fer sans rouille, Washilo depuis Matadi, Pasta Padou Mpeti, moto na Njambe. Donc voilà quoi. C'est bon, voilà quoi. C'est bon, merci beaucoup. Merci à mon pasteur Padou Peti, moto na Nzambe kande ba ocholo. Yo kosambelaka kuna. Mon papa. En tout cas, nous voici. Bana boni. Ah, Nzambe. Nous voici déjà à la fin de notre émission. Là, c'était Mboutalika Boyoki, Boyoki analyse par rapport à ma question. Il a répondu à nos questions. Merci. Restez toujours branchés, pardon, sur cleboa.com et puis vous continuez à consommer l'album Mon avocat des frères Mike Kalambayi. Déjà na ba plateforme nyonso, bokoki kotala na YouTube, iTunes, eza bani iTunes. En tout cas, continuez vraiment de consommer. Je vous aime beaucoup et restez branchés sur cleboa.com. Bisous. Bye bye.